Shalom, shalom, fidèles téléspectateurs, aux enseignements révélés par Dieu à sa servante, Maman Deborah Kalala. Aujourd'hui, nous avons comme thème l'impact sur l'éducation de l'esprit de l'homme pour bénéficier de notre vie. Nous allons lire Jean 6, 63. Jean 6, 63 nous parle de quoi? C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. On dit que c'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert de rien. C'est-à-dire que nous avons l'esprit dans l'homme. C'est une force surnaturelle, une force que Dieu a mis dans l'homme, qui est l'image de Dieu, mais cette image est déchue. C'est pourquoi nous allons lire encore 2 Corinthiens 3, 6. 2 Corinthiens, pour comprendre le message. 2 Corinthiens, chapitre 3, verset 6. On lit au nom puissant de Jésus-Christ. Il nous a aussi rendus capables d'être ministres d'une nouvelle alliance, non de la lettre, mais de l'esprit, car la lettre tue, mais l'esprit vivifie. La lettre tue, mais l'esprit vivifie. C'est pourquoi, Azakusenga tous à l'attentif pour comprendre, parce que makambo ya molimu ezali vraiment très difficile. Na couper cet exemple typique pour comprendre comment l'esprit vivifie. Balobi kenzo teza na tina te molimu nde pesaka bokasi nde esalaka action na nzoto. Balobi pe lisusu mibeko ebomaka mais na alliance sika basali biso ministre po que l'esprit n'est pas vivifié. L'esprit n'est pas vivifié, mais na Jean 6, 63, on dit que les paroles qui sont dans la bouche de Dieu sont esprit et vie. C'est pourquoi Esengeli que bate à yo, afin que au transmettre malubawana na kati esprit. Comme la parole de Dieu dit que akokoma mibeko na biso na kati esprit, akokoma yango. Enfin que natango bakokoma mibeko na kati esprit de mibeko wana et ko permettre que esprit na yo ekoka coactionner enfin que okoka bénéficier vie visible à solo vie visible ezali makambo ebele soki esprit ezali enfermé quelque part moyen vivifier ezali te tokotanga lisusu na 1 Corinthiens 2, 11. 2 Corinthiens 11, 1 Corinthiens 2, 11. Totanga na kombo ya Jésus Christ. 1 Corinthiens chapitre 2, verset 11. Et l'obéli bisonine. Lequel des hommes en effet connaît les choses de l'homme, si ce n'est que l'esprit de l'homme qui est en lui? De même, personne ne connaît les choses de Dieu, si ce n'est que l'esprit de Dieu. Mutu moko te ayebi makambo ya mutu. Ezali kaka mulimu ya mutu eza na kati ya mutu. Ndenge pe mutu te ayebi nani mutu te ayebi pe makambo eza na kati ya Nzambe, kaka mulimu ya Nzambe nde ayebi profondeur na Nzambe. Solo mulimu ya mutu na kati ya mutu eyebi makambo no na kati ya profondeur. Yango nde evivifiaka. Yango nde ba interrogeaka ye. Yango nde esalaka ke okoka ko vivre. Yango nde esalaka ke makambo esalema. Mais comme la Bible dit que nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les esprits mauvais, les principautés. Ba esprit wana ba lingaka déjà ko déranger esprit na kati ya mutu. Balingaka ko bloquer na kati ya
ou bien il y a cimetière, ou bien wapi, afin que, otika la bloqué, ceux qui ont constaté dans la vie, il y a quelque chose qui est bloqué, votre esprit est enfermé quelque part. Ceux qui ont remarqué que, à temps, vous allez impuissants, aux affrigides, votre esprit est enfermé quelque part. Ceux qui ont constaté qu'il n'y a rien qui marche, votre esprit est emprisonné quelque part. Parce que, yende, atanga mibeko, oyonzamba pesi, pour akoka kopesa ngo bomoi. Yango bitumba, obabundisaka mutu, ba mekaka nano esprit, ba emprisonnaka esprit. Nakopesa un exemple à maman moko, pour comprendre ce que nous voulons parler. Oui, ko fongo la paix, mayele ya mulimu. Maman moko, abanda kolota tango nyonso, azali na kati ya lilita, na cimetière, na kati bakundie penza, bati na oyo béton. Mais aza komona yeza na kati penza ya litoko la muki boye, ayoki vraiment soki ba 6 mois, aza komona kaka ndenge wana. Na tango yaki a expliqué nazalaka na kimia te tango nyonso soki kana lali na kangi miso na monaka esprit na ngai na kati ya lilita na kosala ndenge nini tango nalobi ke qu'est-ce qui ne marche pas abi ya solo nazali komona kaka ba esprit de mort nazali komona ba cercueil nazali komona parfois mobali na ngai akufi nde tobondeli nzambe inspiré biso po bakoka koboma mutu. Tout se passe dans l'esprit. Yango ami trouvé toujours na lilita. Yango basi bakundi ye, bakomplote bakundi ye. Etikali sikoyo esalama visiblement. Soki bobondeli mbangu te, makambo wana ekosalema mpe bakokunda ye. Yango tobondeli, Molimo Santu a orienté Bisso d'être que la loi frappe. Hein? Et c'est l'esprit qui vivifie. Mais je mettrai vos esprits, mes paroles dans votre esprit. La solo to bondeli, to rappeler Nzambe na maloba. Ya mibeko ya chikuna. To rappeler alobi, to yebisi que ta parole dit que fortifiez-vous dans l'esprit. Selon Ephésiens 6, 10. C'est-à-dire que Molimu na ye, azala makasi te, yango batie déjà na kati ya lilita. Ndenge pe soki Molimu na yo azala makasi te, okomimu na kaka enfermé quelque part. Mais oyo ya kotia na lilita la kisi déjà eloko moko ekokufa, eloko moko ekufi. C'est ainsi que quoique azali kobondela, la chair ne sert de rien. Esprit oyo akokaki kotatula mibeko na conscience azali musika na nzoto esprit azali ki déjà na kati ya lilita esengeli totatula bokonzi na ya Yesu Kristu oyo enseignement apesi biso to proclamer kufa na ye to proclamer na résurrection na ye o pe alobaki ke to lataka tango nyonso kufa na nzoto na biso yango tosalaki prière totatoli kufa ya Yesu Kristu na kati ya nzoto na ye to proclamer kufa Yesu Kristu na kati ya nzoto na ye et puis to proclamer ko sekwa ya Yesu Kristu esekwisa molimu na ye parce que Nzambe alobaki j'inscrirai mes lois dans votre cœur to rappeler que Yesu Kristu akitaki nekunda parce qu'il faut toujours élever Dieu dans le jugement Yesu Kristu akitaki nekunda ezali pamba te abotolaki fungulo ya kufa na esika kufa tala ndeko na biso azali na séjour de mort enfermé na séjour de mort mais Yesu Kristu yo kitaki botolaki fungulo ya séjour de mort na ya mort tala mort azali komona bandoto mabe oyo mulimo azali kolakisa profondeur pe ya ndenge azali lisusu na nzoto te azali na kati ya lilita azali lisusu na bokasi ya ko bundere bitumba ya kufa te yango aza komona matanga azali komona ba cercueil et puis on nous a orienté comment prier yango to tatole bukonza Yesu Kristu to rappeler Nzambe ba recommandation na ye pour to élever na jugement Yesu Kristu akitaki pamba te ne kunda
akendaki kobotola fungulo ya kufa na esika kufa yango tolobi Yesu Kristu oyo akendaki kobotola Satana fungulo ya kufa na esika kufa maloba oyo ezali esprit olobi ke maloba ezali na munoko ezali esprit na vie maloba oyo survolé eloba oyo Yesu Kristu abotolaki fungulo ya kufa na esika kufa parce que apesaki biso pe bokonzi toute arme forgée contre vous n'aura pas d'effet yango tolobi ke oyo lilita bakangi mwana na yo ezali lisusu na effet kasi na tatoli ko bokonzi ya Yesu Kristu ya fongola ndenge olobi pe na Matthieu 18 nyonso bokukanga na mokili ekozala accordé na lola nyonso bokukanga na mokili ekozala na accordé ya lola yango papa to salaki boye selon ba recommandation ya Nzambe tolobi ke oyo fongola Yesu Kristu abotolaki Satana aliberaki ba santu de maloba oyo apesi biso zali pouvoir ezali fungola tozali ko fongola lilita wana selon ba inscription ya Nzambe afin que mwana na yo esprit ezonga na kati ya mwana na yo epesa vie na makambo nyonso visible za kosalema te et puis tomoni na vision mabele fongoli munoko esprit ebimi ezongi na nzoto ya mama wana na tango ezongi na nzoto ya mama wana tomoni ke kimi ezongi na nzoto mobali na ye asali kaka accident mi akufa kite kaka ndenge amona kililita et puis ye moko pe batiaki ye stérilité akomaki stérile moyen abote ezali te c'est-à-dire que bakangaki esprit na ye akoka kovivifier kobota te na ntango tobondeli makambo nyonso efungwami esprit ebandi kovivifier et puis mwasi azwi zemi lelo azali mama ya bana ebele yango tolobi que sans recommandation ko comprendre ba recommandation divine okoyeba kobondela te tobondela kamalamu il faut toyeba tina ya eloko moko na kati ya nzoto oyeba ke nzoto eza na biteni misato ezali na corps âme esprit tina nango kopesa bomoi et pour epesa bomoi esengeli ke na kati ya mutu azala na mibeko ya Nzambe ya nouvelle alliance oyo alobaki j'inscrirai mon esprit dans votre cœur dans votre pensée c'est ainsi que na tango a inscrit maloba na kati ya pensée